Mbote mingi na bana Congo Brazza, bana Zabra ndenge na kobengaka bino, bana Congo Kinshasa, bana Angola, bana de partout, mpo na nini te na bana mikili ya poto mpe bana États-Unis bozobengaka ntango yenso. Solo totondi bino botondi na émission na bino oyo boza nango coaché. Vraiment boza scotché na émission oyo na kolandaka yango ntango nyonso parce que tozozwa ba appel, tozozwa ba suggestion na bino. Émission toza na posa ya ba suggestion mingi mpona yango nde moto kotombola biso. Alors toke mosika mingi te, lelo toye lisusu na émission Bamama Bolamuka. Bamama Bolamuka, émission oyo oyo eza yoko ya manaka ya Canal Congo TV, oyo toza kolobela mingi makambo etali bamama, parce que makambo mayiki tozomona kati na société epai wapi biso tozwami. Alors mpona kosepela na émission na biso ya mokolo mwa lelo, lelo tozolobela lisusu mama bokilo. Boutaki kolanda mama bokilo alambeli mama bokilo bampese, mama bokilo atungisi mwasi ya mwana. Elelo toza na mama bokilo bapesi zemi na mobali ya mwana, suka na likambo. Mais tokosombi ntina mwa moke makanisi na bamama oyo baza bainvité na biso ya mokolo mwa lelo. Tozali na mama Landu mpe mama Goreti, bamama na biso. Tokiti na kati ya komi na Makala mpona kolakisa ete toza partout. Bolandaki biso, tokendeki kuna na suka mboka epai wapi bamama bazwami na Kimwenza. Bomonaki, bolandaki bamama Kimwenza. Elelo tozwami na Makala mpona kotalisa ete vraiment toza na bino elongo. Oyo nyonso bozokanisa mikakatano, vraiment tokomeka mwa moke kolobela yango mpo ete tozwa basolution na baproblème toza nango. Merci na mama Daniel Walembo. Mama Daniel Walembo, ozali mama présidente ya Afki Montreuil. Vraiment merci na suggestion na yo mpe makanisi na yo ndenge outi koloba. Tozokoba kosala émission mpona kosepelisa bino, bokozala jamais déçus na Canal Congo TV. Vraiment tokokende epai wapi tozolobela mama bokilo. Tokobanda na mama Land, mama Goreti. Mama, est-ce mpo na yo bokilo aza nani? Otiaka ye na esika nini? Mpe nani oyo bakoki kobenga bokilo? Bokilo, mpo na ngai, bokilo aza moto oyo bapesaka valeur makasi. Bokilo aza moto oyo kopesa respect, valeur, donc moto oyo ozozwa vraiment na poids nyonso tu. Bokilo ndeti mobali oyo kobalelanga mwana na nga mwasi, aza bokilo, aza moto oyo na kolinga mingi, na kopesa ye respect, donc poids na sens wana. Na sens wana. Tokokende epai wapi ezwami mama na biso, mama Landu. Mama Landu, nani bakoki kobenga bokilo? Mpe bokilo epai na yo aza, ozwaka ye ndenge nini? Moto oyo bakoki kobenga bokilo, neti ngai mama ya mobali na ngai to tata ya mobali na ngai, nde ye wana bokilo. Ye wana bokilo na yo? Ye wana nde bokilo na nga. Bokilo bazwaka ye, azali moto moko kopesa ye lokumu, azali moto ya valeur. Neti bokilo na ngai ya mobali, tokoki kofanda na ye esika moko te, tokoki kolekana na ye porte esika moko te. Mpo na nini? Mpo na Po nini? aza moto ya lokumu, aboteli ngai mobali oyo ahonore ngai mpe ahonore libota na ngai. Voilà, nde ye wana yo Nde ye kobenga wana nde bokilo. Bokilo. Solo bamama bapesi explication ya bokilo, nani bakoki kobenga bokilo mpe nani bakoki kobenga bokilo te. Bokilo so tozwi yango na bolamu, kilo, moto moko oyo bakoki kopesa poids, moto oyo bakoki kopesa valeur, parce que de part et d'autre bakosalaka makambo. Soki yo obali, baparent ya mobali na yo obenga bango babokilo na yo, noko ya mobali nani, tata mwasi ya mobali, bokilo na nga, tobetaka batolo, bokilo na nga. Epai wapi tokei epa mama Goreti, alobi ete mobali ya mwana na ye, mobali oyo aye kohonore mwana na ye mpe honore libota na ye, ye wana mpe bokilo, parce que oyo asali eza na avantage. Epe mwana na ye ya mobali soki abali mpe mwasi, mwasi wana mpe bokilo. Donc so totali ba de part et d'autre, bokilo aza na avantage mingi, bokilo aza na makambo mingi oyo biso tokoki kolobela. Mais kasi Eloko totelemeli ya mama na likambo, tokopesa bino lisolo, toyebi ke ekopesa mpasi, me toza na posa ya koédifier mwana mwasi oyo oyo azwi makambo wana. Lelo tokoloba kutu nano te, tozonga nano epai wapi bandeko bazwami. Bokilo wana, mama Goreti, est ce que okoki kosala lisanga moko na bokilo na yo? Bosala mwa nini na bino, bomelaka, bobenganaka, bomelaka, est ce que okoki kosala yango? Ah, mama journaliste, nakokamwa. Bokilo oyo nalobi aza moto ya valeur, moto oyo naopesa respect, moto aye kohonorer ngai, akozala camarade na ngai na ndenge nini? Tokosala ne lisanga ndenge nini? Tokosala ne lisanga te, mpo aza moto oyo ndeti lelo so bayebisi nga ke mwana na ngai abengi nga: "Mama, tozoya kotala kuna na papa." Swati papa so auti mosala, koleka kuna, koya na ndako, nazomilengele mpo nayebiki nazoyamba mopaya moko boye. Ya valeur. Ya valeur. Ekobanda ndeni tosaneki camarade? Respect kokende wapi? Bokilo aza moto akosala ne bamasanga te. Bosala lokola kicamarade. Bomelanaka. Bomelaka masanga, ekobanda ndenge nini? Masanga, tala kaka yo moko nde bato bamelaka bamasanga. Masanga etina ya molangwa. Moto ameli masanga araisonnaka déjà bien te. Boyoki kosala lisanga na camarade, akoma camarade na, ozomona teke eta bomela bamasanga wana, bobanda obeta mpe bamasolo ezanga ntina. Sikoyo kibokilo eza wapi? Valeur na eza wapi? Soki lelo tokomi kosala ne lisanga, tomelaka masanga, tobetaka bamasolo, po eza susu te. Wana aza su bokilo te. Bokilo aza moto ya po ya Mpo na bino baafricain, na mindele ekipaka te. Te, ata na bamindele yango respect ezalaka kaka, mpo tomonaka mpe na bafilm, tomonaka mpe na batélévision, azobenge petit fils, beau fils aza wana. Respect ezalaka kaka. Bakosaki camarade te mokende mela masanga milangwa te. Wana kibokilo eza te. Mais bokilo aza moto bapesaka respect. Tokosala neki camarade te, tokokomela ne mpe bamasanga esika moko te. Abenga nga: "Mama bokilo, naza na mwa moko." Ye mpe abenga mpe, nabenga kuna: "Papa e mobali ya mwana na ngai, yaka, naza mwa moko." Ebanda na ndenge? Ebanda ndeni? Ebanda ndeni? Esimba te. Esimba te. Ekosimba te. Solo ekosimba te, ekosimba te. Toke epai wapi mama Lando azwami. Mama Lando kuna, mama, papa bokilo abengi yo, est-ce bomela mwa moko? Est-ce bokilo na bokilo solo bakoki komela esika moko? Oui, bokilo na bokilo bakoki komela esika moko na bacirconstance. Ndakisa na bafête, babengisi biso to famille, toza na manifestation, bakoki komela na bibembe. Toke na ebembe, bokilo alandi biso, servir ye, nga mpe nazalaki pembeni, nameli. Me ekóma momesano te. Soki ekómi momesano, bazali kobengana ndenge mama Goreti alobi wana, ekómi eloko mosusu. Pamba te moto, Bibilia kuta ezali kopekisa yango. Masanga. Masanga ezali kopekisa yango po ete moto soki ameli, ameli, alangwe, oyo nyonso akolinga kosala akosala, akozala na bobangi moko te. Il s'agit atikala bolumbu, akotikala bolumbu, akozala na bobangi moko te. Soki bokilo na bokilo bakomi komela, na français balobi: "Une fois n'est pas coutume." Donc tomeli mbala moko, ekomela biso momesano te. Mais soki ekomi momesano, ekoya kobota mbuma moko ya mabe. Mabe ekosalema na kati wana. Solo, ndenge bamama bauti koloba, soki ekomi momesano, ekobota mbuma moko ya mabe, parce que ata kutu na mokanda mwa Nzambe, babino banganga Nzambe nani wana oyo alangwaka, babana bamoni bolumbu na ye. Likambo yango ezokamwisa. Mama bokilo basente na mobali, soki toloba epai, tozonga epai yo mpe kolo mobali, si bazalaka vigilante. Tomona ata na télévision publicité mafuta yango kutu nkombo ekimi, Mafuta wana bapakolaka, epesaka teinture ya kitoko. Mobali aye kotala fiancé na ye, mais miso ekompa mama bokilo, aprésenter ye, alobi: "Voilà mama na biso." Mobali wana atikali kaka idi, bazotalaka mama. Ye kolo mobali aningisi: "Ozotala mama na nga boye, likambo nini?" Mpo omonaki clair te, ya koko fixer baregard ebele te mpo mama na yo so teke ye moko azali wana. Sikoyo yo kolo mobali, ntango ozomonaka bakikamarade wana, nyonso mwa moko, yaka tomela mwa moko. Yaka tomela mwa moko, ezolobela eloko te. Mama na yo, toboyi te mpo aza mama na yo, mais faut kozala vigilant, kozala miso mai mai te. Ndenge balobaka na biso, kozala miso mai mai te, faut kozala miso clair. Ntango ozomona clair te na mama na yo, na mobali na yo, esengeli mpo répliquer. Ke mama te, obie mobali te, nazomona clair. Te, moso amoni bolingo eza mingi entre mama bokilo na tata bokilo. Yango wana mwana mwasi wana azalaki na mwa bareserve. Mama, tika nanu likambo ezopesa mpasi. Bolingo ya bokilo ekeseni na bolingo ya mwasi na mobali. Ah bon? Ah oui, mpo bokilo akolinga mobali ya mwana na ye, eza mabe te. Bolingo ya respect eyebani. Mais ntango bato bakomi komela na mwa bamoko, bakomi mpe kosolola bamasolo moko boye, yoke kobebenga mobali na ngai na telefone: "Alo, yaka mwa moko." Ata mpo oza mama na ngai, na koboya yango. Boso bavanda ndako moko, bakomela na bango. Ete esimba mpe te. Esimba te. Ekosimba te te, ekosimba te. Mama Landu, soki mpenza tata wana, tata bokilo wana, tozwa ndakisa, mama bokilo ayepa na bino, hein? Voyage, congé, bakoki na bango komela wana, eza nango autorisé? Te, na ndako nde tolobaki na ebandeli, neti baza na ndako, aye sika wana, tokomela mpo ete toyambi mopaya, mais ekóma momesano te. Ekóma momesano te, okoyoka zuwa soki yo. Nakosala zuwa, nakozwa mpe biloko ya mbangu mbangu, nasombi, nazongisi mama na mboka. Ah bon? Mpo mfu nazala éveillé, nayeba kosolola na bango eza ya ndenge nini. Ndenge nini? Lisolo ya bokilo na bokilo, makolo akangi, maboko na tie boye, ntango ekomi hehe ya koseka, ekomi déjà dépassé. Wana ekomi jalousie te, mama? Oui, nakozala jaloux envers mobali na ngai, mpo azali mopanzi na ngai moko ya mokuwa na ngai. Nakoki kolinga te kosekaseka emesana. Soki kosekaseka emeseni, ebotaka nini? Mbuma mabe. Malamu tosombi biloko, azongi mbangu na mboka, ke mabe ekɔta na kati na libota to ekɔta na foyer na biso. Sikoyo olobi mama azonga mboka mpo kaka mwa zuwa wana esali yo. Omuti kokata voyage ya mama. Azongi mpo ete mabe ekɔta ekɔta te. Mama nanga, mama journaliste, soki natiki wana, lobi lobi toza na eteme nini, toza nango to sujet nini, toza nango ya mama bokilo ti. Bongo ye mpe akoki kosala nga yango bongo te. Akosala yango ndenge bakolo balobaka: babotaka moto, me babotaka motema ya moto te. Namoni mama na ngai na mobimba, me oyo eza na kati na motema na ye, ngai nayebi yango te. Awuti na mboka, abongisi ya ye likambo mpo eya na ndako na ngai, nayebi te. Lobi lobi okomona kaka pan éclate. Malamu bakimaka mbula ntango eza na mopepe. Ntango mbula nano ebeti te, nde ntango nakowelela mbango nakóma na ndako. Soki mbula ebeti, nakopola. Ndenge moko, ntango likambo nano eye te, namilengela. Soki likambo ekwei déjà, eza déjà trop tard. Ndenge mwana na biso akweyeli yango, abandaki komona te na tshombo bazobenga na tshombo na tshombo, abandaki komona te ke bazomela, koseka na koseka. Boki est ce que bokilo aza moto akobimisela mino? Bokilo aza moto akobimisela? Oh, mama, na bino Bakongo, na biso Bangala ekipa te. Wana bino Bangala, me na biso Bakongo aza moto akobimisa minu te, azali moto akobimisa minu te. Botango ngai nazali komona mino ya bokilo na ngai ezokobima, to mino ya mama na ngai ezali kobima epai ya mobali na ngai, déjà ntango wana nakozwa baprécaution. Ndenge nini ezali boye? Mpe nakoserrer mobali na kati ya chambre: "Nazomona bino clair te na mama. Ndenge nini bokomi ya misu ya kofina na misu? Nazomona clair, tofongoli misu." Yo otiki ti eye koaboutir likambo moko ya mabe, nsima nde oya koregretter? Non. Malando, mama na yo mbala moko bandika bazuwa mama na yo, likanisi kutu eza te, mbala moko kaka zuwa ebandi. Ozomona te ke kosala mwa bien moko te? Nalobi namoni clair te na ndenge nini. Masanga mbala moko bie mibale esili. Esili. Mais ntango bozobengana epai boki komelela kuna, nani azali témoin oyo bokosala kuna? Boso balobi tocamoufler ka, tomela kaka na ndako mpo arêver te. Mais soki bolobi bomela na ndako, na kotala mpe emeleli yango. Okotala emeleli? Oui, na kotala emeleli yango. Tokomela, nga namelaka masanga te, boisson alcoolique te. Nasombi sucré na ngai. Mama lokola amelaka, yo ozwa ya yo. Mama akomela esika moko na nga na mwana na ye. Nga naza na kati, mama na nga aza na droite, pardon, mama na nga aza na droite, mobali na nga aza na gauche na ngai. Azomela ya ye, nga nazomela sucré, mama na nga mpe azomela. Yo loko omelaka no sucré, bango bato ya babière balingaka bango bayokana bien. Bato ya bière bayokana bien. Azwi mwa bière na ye, verre, botya mesa, biso tokomela na verre, molango eza kaka moko wana, batie deux verre, bazomela na bango. Yo koloba te: "Mama, yo na mobali na nga te, ezala kuna." Bakotya na mesa, nga mpe mama journaliste nakomata na mesa ka ndenge nalobi: mobali na droite, nga na mobali na gauche, nga na kati, mama na nga na droite. Atako bakomela, mbongo eza te, bouteille moko, nga moko na koservir bango, na tie ya mobali, na tie ya mama na ngai. Ah, si tomesana te. Tika Bongo kaka ndenge- mama mo moko wana, lokola esili, totondi te, bobakisa mosusu. Kasi na- Wana le temps yo ozobakisa kuna, déjà mama bokilo abandi kotiela bokilo ne na verre, ozomona yango te ke Ntango nakomona ndenge wana, kaka mokolo ya liboso wana, ntango ngai nakokota na Otali. chambre na mobali na nga, pai na kosere ye, pai na kolobele yango wana. Okoloba nini pa? Nakoloba na ye. Okoloba nini? Na kati na chambre, nakoloba na ye. Okoloba nini, Boni, mama? boni na mama na ngai, nazali komona clair te, akoma koservir yo, nga mwasi nazali, ndenge bozali komela bongo eza bongo te. Donc mama akoservir bokilo te? Akoki Eh? koservir bokilo te. Ngai moko nazali. Mpo na nini Nzambe alalisaki Adam mpo ete abimisa ngai mwasi? Po ete amonaki Adam afandaki 40 ans na jardin d'Eden, azalaki kozala na mawa. Nzambe ayebaki mposa na ye, alalisaki ye, yango abimisaki ngai mwasi. Donc elakisi mwasi na mwasi aza na mobali na ye. Donc nzungu na nzungu Eza na eza na mofinuku. mofinuku nango. Est-ce mobali na ngai aza Mama nzungu na Goreti, ye yoka. to aza mofinuku na ye? Mama Te? Goreti, olobi nini? Aza Yoka, nzungu mofinuku na ye te. nzungu na nzungu na mofinuku. Mama Alando akosi te. Mama alobi ya solo. Oyo nyonso omona esika batika taba pembeni ya pondu ezalaka te. Mama bokilo ata aza mama bokilo, aza mwasi ti mobali mpe azaka mobali. Okotika bango bongo te ensemble. Ye kutu moto apermettre atia bango na mesa, ye verre, ye na kati na ndenge nini bongo? So Ye basignal ya kopermettre. miso, okoyeba mama bokilo. Toboyi te, molangi ekozala moko. Ndenge ye alobi, natieli ye na verre, mama avandi na salon kuna, biso tovandi na salle à manger. Soki mama aza na salle à manger, biso tovandi na fauteuil, ekoki kozala te ke tovanda wana mpo bien. Ntango ezwaka nga, naomela seke na normal, mais bango makanisi ekomi déjà Ya kodérouter. miso. Basigne ya miso ezali, bae ezali. Sikoyo ta bakobengo na tio monga, nakesala wenze, nabike mama aza na ndako. Mama mpe abengi papa e, akesala wenze, tokutana wapi? Oyo kaka, ah yaya, lokola ozokende wenze boye, nazokende kotala mwana oyo azalaka kuna boye na boye. Yo mpo oyebi kaka mama akenda kotala ndeko na ngai Nzoka kuna. nde signal ezali. Nzoka mama, ntango baza komela wana mesa moko, mwa signal distance de kutu na kopermettre te. Mama soki amelaka masanga kuna, ngai namelaka masanga te na ndako na mpe masanga ekota te. Ekota te. Nakolinga te bomelaka bamasanga bino mibale, ngai natala. Natala. So mobali na ngai komela meli na ndenge na me, yo mama na ngai na kopermettre te. Mais bozokondane Ekota. ka mama wana bongo, mobali wana bokipe te. Mama, mibali bango babandaka kaka, mibali babandaka. Yo mona ata lisolo te, mobali asente mwasi na ye, aviole mwana na ye. Toyokaka yoka yango deja na matoi, toyokaka yango, eza nango mabe. Mais lokola toyokaka yango, tobundaka, tosambelaka mpe Nzambe alongola milimo wana eza ya mabe. Yo so oyoka mpenza mama bokilo basente ye na mwana mobali na ye, eza bacas rares. Oyo ya batata ezalaka nango, toyokaka yango mingi, mais wana eza bacas rares, pour dire ke mibali babandaka kaka. Mais mama ye moto apesaka valeur ya nzoto na ye. Mpe yo mama moto okobatela libala mwana na yo. Soki tata bokilo na abandaki, okoblâmer ye te ke yo oza mwana nga na boti. Ebandi ndenge nini? Ebandi boni? C'est-à-dire mama wana nde aprovokaki mobali wana. Ngai naopesa faute na mobali, napesa faute na mama wana. Ye nde aprovoke mobali ya mwana na ye mpo envie ebela. Batato baa na nzela, amonaki bango te, envie ka mobali. Ta mosusu mobali wana aza Mobali ya kitoko. mwana. Mobali ya mwana nde ndenge amoni aza kitoko. Nga mpenza mobali oyo soki nazwi ye, makanisi oyo otaki mpa mama na yango. Tozokondane ka mama na mpo nyonso eza mpa bamama. Omonaka te, baviole, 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 bayokaka mama ne ya mama ti mpo mama nde bakoviole ye. Mais soki oyo mwana mwasi aviole mwana mobali, ezalaka mpenza na impact te, pour dire ke mama wana ye nde moluki makambo. Po ntango tata wana, soki garçon wana, mwana mobali wana abandaki ye, ye anga koblâmer, mais lokola ye acéder, donc ye nde andimaki bamelaka masanga, babendana, ezalaka te. Donc mama wana nde tozokondane plus, mpo mibali babandaka kaka, mais yo mwasi, yo moto Yo nde moko komaintenir résister. position. Voilà ndenge outi koloba yango. Mwasi, yo nde moto korésister. Mibali babandaka kaka, babandaka kaka. Mama, okóma na niveau kende ozwa zemi ya mobali ya mwana yo wana, kutu nano eza susu mwa pete. Babengaki biso na mikili ya poto mpe kuna makambo wana euti kosalema. Mama bokilo ake malade, ake kolinga mobali ya mwana. Elelo mama bokilo wana na mobali ya mwana wana baza na Belgique. Wana mpe eza émission mobimba tokosala. Mais lelo tozolobela na mama bokilo oyo ondimi kozwa zemi ya mobali ya mwana yo. Sikoyo bakobenga mwana wana nani? Bana ya mwana yo, bakoko na yo wana bakobenga mwana wana leki na bango to bakomona kaka mwana oyo ya mwana? Makambo yango mpe eza mwa mpasi, eh? Explication nango, donc comprendre te. Sikoyo makambo donc eza mwa mpasi. Sikoyo olobi nini na mwana mwasi wana mpo makambo eza mpasi? Olobi nini na mwana mwasi akolanda biso, azwa un plus na émission na biso tozosala? Likambo mosusu ya koconsoler ezali te. Consolation ezalaka epai ya Nzambe, pamba te atanga moto nalobi, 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 mais moto asukisaka kaka ezali Nzambe. Nga nasambelaka na ngai te. Ata osambelaka te, mais na ntango wana faut oluka elongi ya Nzambe. Mpo ekomi sérieux. Mpo ekomi problème sérieux, il faut oluka elongi ya Nzambe, omikaba epai ya Nzambe, mpo ete Nzambe apesa yo réponse na makambo oyo ewuti koyela yo. Mpe toteyanaka. Aboma ye libala. Aboma li... ah, bongo soki abomi libala, bo bana wana nana kobokola bango? Kasi mama aza te. Ata mama azali, ndenge yo obokolaka bana na yo, mama akobokola bana ndenge wana? Akobokola bango ndenge wana te. Akobokola kutu bien mpo bakoko na ye. Ee, azowelela, azolengela libala mpo libala ekomi ya sika. Azwi yo moko omonaka mabala yango te. Mwasi soki aza mokolo, ata anuni, alingi jeune garçon, omona bolingo yango ndenge ezalaka te. Ya kolengela. Ya kolengela makasi mpenza. Oyo nyonso akozala na mbongo, akolinga alamba biloko moko, mwa petit na ye wana aya aliaka kolia. Bien. Aliaka kitoko, akokende na zandu, asombeli petit na ye bapantalon, bilamba nini. Tomonaka yango mingi. Yango oyo oyebisi, aboma te. Aboma libala te, mpo aza na bana déjà. Soki abomi libala, nani akobokola bana wana? Mama bokilo azali, mama Goreti, olobi boni? Mama, mpona nga, koboma libala te. Aboma te. Bino nyonso mibale bolobi kaka boma te. Akoboma te mpo libala eza ya ye. Do mama Ye wana nde nde aboma. babala ye mama wana nde. Ntango mosusu mama wana nde mofinuku te. Eloko te na ndenge nini? Ntango mosusu ye nzungu. Ye somona mofinuku écart soki ya 20, soki Ah, eza Esimbaka kaka bien, yango nde ezalaka bien. Ekosimba te. Mama wana, ndenge mama présidente alobaki, esengeli mama wana kebotela ata na prison mwana mwasi wana. Nga conseil na kopesa yo, koboma libala te, yaya, koboma libala te. Mpona alandi mama journaliste ndenge alobi, yo mama bokilo azali mama oyo alingi nanu yo moko te, abomi yo wana, eza lokola abomi yo déjà. Est ce que akolinga bana wana? Akolinga bango te, akoconsidérer bango ya bana mbanda. Yo koboma libala te. Yo faut vanda, otalisa na mobali na yo degré oyo ye akomi. Mobali lolango te, si alango kuna epai wapi? Bebe asikaka, elinga Ate botama. Bebe asika, toboyi te, mais ndenge mama alobi, Nzambe achapotaka kaka nyonso. Peut-être mama na bino alesaki ye soki nini, toyebi te. Mokili yango ekoma makambo ebele, ozakala ai oboye na boye. Ntango mosusu aza na kati ya ligne wana, yango wana kaka Nzambe kaka nde akokangola mobali na yo, po soki aza na état normal akosala yango te. Donc euti quelque part. Yo koboma libala te, mpo tika nzela na Satana continue korégner. Bana wana okotia bango wapi? Bana baza ya yo, mobali aza ya yo. Mama na yo nde aza moyibi, ayaki koyiba. Ye nde akebotela na prison, akende kaka. So abimi prison, soko oke, soko akokufa na prison, akufeli kuna. Nga bebe na ye wana, bango nyonso bazalaka Azanga kombo. Azanga kombo, tozangi kombo kopesa ye. Tobenge na bebe akuluna obie ndenge nini, toyebi te. Mwana wana mpe molimo ya Nzambe etambusa ye te. Wana baza bana bamilimo ezouta mpa Satana, po Nzambe akopesa likabo na couple modèle wana te, jamais. Baza milimo ezouta mpa Satana. Suka émission na biso, mwa bato mibale mbote mpo esala babien mpa balandi na biso ntango nyonso. Napesi mbote na mokonzi ya bule, tobandaka kuna, famille esantu nyonso tu, na bandimi nyonso ya Makala, pasteur communal, na bana nyonso ya Koreki cordon, na libota na ngai. Napesi bango nyonso mbote. Bango nyonso bazolanda ngai, bayebi ngai na bayebi ngai te, mbote mingi. Mbote mingi. Apesa mbote, nazali kolobela na moto atongelaka nga bilamba, mama Belle Wumba, na couple na ye Magloire, molongani na ye Magloire Kadilu. Bomoni émission oyo, bino mpe bozala ndakisa. Keba ya Georgine abotola mobali na yo te, ya Georgine abotela mobali na yo te. Nde napesi mbote na libota esantu, napesi mbote na bamama na ngai nyonso ya Makala, elongo na papa pasteur na ngai, papa Kikomba James, na molongani na ye mama Elize Mweshi. Nde napesi molongani na ngai papa Diamona Neta. Mpe napesi mbote lisusu na mokonzi na ngai papa pasteur Masiya na molongani na ye mama Kani. Mbote na bino, bino nde bato boyambi biso epai tovandi. Mbote na bino, Nzambe akoka kobatelaka bino ntango nyonso. Na suka émission na biso, biso mpe topesi papa. Pasteur Masia na molongani na ye, mbote bambote ebele parce que cadre oyo tovandi toza epai na ye. Merci na balandi nyonso ya Canal Congo, bosabone ebele, bosabone ebele parce que ndenge bokosabone ebele, bozotala biso malamu. Biso mpe toza na mposa ya kozwa basuggestion na bino. Numero na biso eza na ba ya baécran na bino, bobenga, bopesa basuggestion. Merci na mama Daniel Walembo. Mama Daniel Walembo, oza mama présidente na Montreuil, merci na basuggestion, merci na nyonso. Merci na mama Malu, mama Malu na mama na Liza, bino balandi ya monene ya émission Bamama oyo Tolamuka. Vraiment merci, mama 4G, mama G4 Raisa, merci na bolandi kitoko. Bongo mama Marlène, ye mpe azanga te, ezangaka kobenga te, azopesa makanisi. Vraiment eza esengo mingi, émission Mama Bokilo. Bamama bokilo bazobotola basi mibali ya bana na bango kuna na Poto kuna. Eza mpe émission mobimba mpe tokosala mpona kotalisa ete mabe epai wapi eza kowuta. Mama bokilo, vraiment nkele koyoka masolo yango, Mama bokilo, mwana mwasi yo moto olanda biso, garde ka libala no ya koboma yango te. Na bato baa mitu likolo likolo bakopesa conseil: bombango mpona nini mama no asali boye? Mais mpo na biso tolobi koboma te, koboma te. Tya mobali wana mabondeli, Nzambe akotouche ye, akosala. Atako mama nalangwisi ye ndenge mama alobi, ata alesi ye ezakala ha lokuta, Nzambe aza likolo, azakala ha ye nde moto akosisa nyonso oyo oza nango posa mpe bapasi oyo oza koyoka. Ye nde moto akopesa mpenza traitement oyo ya solo, kisi ya solo oyo elembikaka motema. Zala kimia, tya mobali wana mabondeli, akozongela mama na o moyibi mbanda moyibi solo. Merci na mama honorable, mama honorable, mama Ginette Samba, Samba ya baginette, merci mpe molongani na yo epai wapi bozwami kuna. Vraiment tolela bino fort. Tokomi na suka émission. Soki bolandaki na bokebi, nsima caméra ezalaki Page Mananga, ebongo kuna na montage epai wapi bakolamba yango toza na Enoki Luzolo, Enoki Luzolo mpe Papa Kiro. Bango nde bato bakotindikela bino yango. Vraiment tokobosana bango te. Merci, merci na balandi nyonso, bino nyonso bolandaka biso. Nalinga bino fort, bino nyonso, nalela bino mabe. Mama Viki, mama présidente ya mondele na France, mama nalela yo. Mama Angele na États-Unis kuna, mama, nalela bino mabe. Tokomi na suka émission, tokokutana na numero mosusu. Bye.